boya imalamu na basango ya AKM Television na bilo babozili bakumalamu ya kolanda biso epai wapi bozwa maka libanda mboka na kati ya mboka kotombe bino bolandi bolamu ezaka bo mosala ngapa kopesa bino makasi courage ya kopartager ko commenter ko like et puis ko aimer kasi na ngwana lokola actualité kobenga biso na mwa lombango po ete tomeka kopanza sango ya mokolo lelo tokomanda na basango ya lelo ezali bongo bokangami ya mopanzi sango moko na kombo ya Patrick Lokala oyo esali ete bapanzi sango ya ekolo Congo basangana mpo kosala déclaration ko dénoncer bongo tozonga lisusu po ete tomeka kokota na kati. Des journalistes de Kinshasa sur la situation préoccupante du journaliste Patrick Lokala. Nous, journalistes de Kinshasa, informons l'opinion tant nationale qu'internationale que le journaliste Patrick Lokala a été arrêté lundi 7 octobre 2024 de manière brutale, inadmissible, associée aux actes de torture physique et morale. Objet de filature depuis plusieurs jours par les services de sécurité, le journaliste, chroniqueur politique, père de famille et responsable du média en ligne Télénews RDC s'est vu arrêté avec une brutalité injustifiée par des agents du parquet qui ont violenté son épouse, saccagé son domicile et jeté des bombes lacrymogènes devant sa femme et ses enfants. Au lieu de se limiter là, ces agents de services de sécurité, porteurs d'une mission bien établie par les bourreaux de la presse, ont filmé toutes les scènes dans l'unique objectif de plaire aux commanditaires de la dite arrestation. Avec la dernière énergie, les journalistes de Kinshasa reprouvent cette grave dérive et vilaine pratique qui porte atteinte à la démocratie et foule aux pieds la récente loi sur l'exercice de la liberté de la presse en République démocratique du Congo. Arrêté pourtant aux environs de 11 heures, c'est finalement autour de 16 heures que le journaliste a été vu par les magistrats instructeurs de son dossier après l'avoir ballotté. Tout en regrettant la manière barbare dont le confrère a été appréhendé, les journalistes constatent que les engagements publics pris par le ministre de la Justice, Constant Moutamba, interdisant toute arrestation arbitraire des journalistes, ont été bafoués. Ceci renforce avec véhémence les déclarations du magistrat suprême, le président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, affirmant que notre justice est bel et bien malade. Les journalistes de Kinshasa exigent, sans autre forme de procès, l'arrestation de ces agents du parquet qui ont délibérément humilié Patrick Lokala en agissant comme des brigands, ternissant davantage l'image de cette justice. Les journalistes de Kinshasa sont sidérés d'apprendre que le calvaire de notre confrère Patrick Lokala fait suite à une plainte d'un autre confrère, Sieur Christian Lusakweno, qu'il a récemment confirmé et ne l'a jusqu'à ce jour pas retiré malgré nombreuses sollicitations de la corporation. Comparaissant devant les magistrats sur la plainte de Sieur Lusakweno dans le dossier inscrit sous RMP 452-83, un acte visiblement gravissime au regard des us et coutumes de la profession, les journalistes de Kinshasa invitent l'UNPC à plus d'engagement, de détermination et des actions concrètes afin d'obtenir la libération immédiate de notre confrère Patrick Lokala. Par conséquent, les journalistes de Kinshasa exigent la radiation du confrère Christian Lusakweno, directeur général de Top Congo FM, conformément au code éthique et de la déontologie de la profession du journaliste en son article 14, qui recommande aux journalistes d'être solidaires de ses confrères et de se plier à toute directive prise par les instances de l'Union. Cette disposition oblige aux journalistes de recourir aux instances de l'Union pour régler tout différend entre confrères plutôt que de saisir les juridictions
de droit commun. En outre, les journalistes de Kinshasa informent l'opinion sur le fait que certains puissants de l'appareil judiciaire ont formé un bloc contre Patrick Lokala dans la seule intention de le faire taire. Rappelons que cette arrestation viole délibérément les articles 104 et 112 de l'ordonnance-loi du 13 mars 2023 portant l'exercice de la liberté de la presse en République démocratique du Congo, dite loi Mouyaya. Les journalistes de Kinshasa annoncent le début imminent des grandes actions de terrain jusqu'à la libération de notre confrère Patrick Lokala. Fête à Kinshasa le 9 octobre 2024. Les signataires. Toti kolanda bongo lisanga to bosangani ya bapanzi sango ya ekolo Congo mpo akolobela moko ya bango na kombo ya Patrick Lokala oyo akangamaki plaignant ezopesa bato mwa pasi bokeseni to mwa mbutu ezalaki na kati ya bato bakanisi neti bakokanga bajournaliste pamba kasi tosilaki bongo kolanda na kati ya bareseau sociaux bakoloba ete ndeko to kulutu na biso Christian Lusakono nde moto atie to aporte plainte kasi kolandisa mapenza na maloba ya Christian Lusakono na lobi aza penza na makambo wana te ya ayebi wana te kasi basusu penza balobi ete ezali Daniel Mumba na bandi ete wana ekotikala likanisi to mayele nini akoluka koyeba penza nani akangisi Patrick epi mpona nini akangisi wana etikali sikoyo ngambo ya bazuzi pamba te lelo tobandaki to lobi tobandaki kodenonse oyo eza injustice esalamaki epai ya Jacques Ndala selon badire ya Denise Dishuswa Mukendi oyo amekaki kopesa penza to kobimisa maloba na ete apesaki mbongo na bato po ete baviole ndeko Jacques Ndala na aner epai wapi azalaki ya kokangama na yango wana esalaki ete bakanga ndeko Denise wana toyebi cause bandeko mosusu bazoreproche na ndeko Patrick Lokala balobi afingaka mwa mingi amekaka kokota na bavi ya bato makasi en tout cas wana etikali lokola babilobela ya bato tokolandela nsima mpona koyoka nini mpenza bazuzi bakangi mpe nani aza plaignant po plaignant koyebana mosusu balobi Daniel Bumba maintenant toyoki Daniel Bumba alobi nanu te ntango mosusu akoloba mbala nsima na banze ete toke na lombango mpo akobeta lisusu sikoyo masolo oyo ya grève oyo esalamaki na zando grève ya bandeko na biso bapapa na biso oyo basaka epa baindien tolobaka chaque fois ministre ya travail il faut ayeba mosala na ye epuis Antoine Tshilombo Tshisekedi ayebisaki na bayebataka misala to ayebisaki na ministre ya travail balongola likanisi to ezaleli ya sous-traitance oyo esalaka ete bandeko na biso base retrouve te pamba te na moya lelo soki bakofuta yo 100 000 francs eza eloko te 100 000 francs esengeli bapesa yo futa nango transport 100 000 francs esengeli bapesa yo olia nango ta mosusu mikolo mibale be misato kasi bakopesa yo 100 000 francs olia yango na mwa mobimba te ekokoma mpenza mwa problème kasi bandeko na biso oyo basaka epa baindien balibanais baza lokola baesclave na kati ya ekolo Congo baza lokola baesclave na kati ya mabele na bango kasi bango nde basili bongo kosala grève bakangi mpenza bikuke nyonso na kati ya zando biloko ezotekama te biloko esali lokola mwa komata yango tozoyebisa na Antoine Tshilombo Tshisekedi asala nkeba eza na moto oyo alingi alamusa population na nzela ya mabe pamba te osilaki deja koloba yo mokambi ekolo Congo lobi ete basala oyo batravailleur congolais basaka epa baindien bazosenga kosenga na bango eza kobongisa salaire na bango pamba te indien deja futaka bango malamu kasi bato bayaka na likanisi ya kozwa mbongo indien kokabola kopesa congolais moke kolia oyo ebele ya tikali nango nde baye koboma mosala na yango wana esika wana ezokota mpenza mwa nungunungu ezosenga ministre ya travail areagir pamba te eza kaka bato batekaka na zando te eza na bana na biso baleki na biso bayaya mpe bapapa bamama oyo basaka susu na limete limete eza lisusu terrain moko ekangi baesclave congolais na kati ya mabele na bango oyo basalelaka bapaya mpo bazwa eloko te
okotala musala congolais ozosala eza makasi ezokokana na mbongo oyo bakofuta ete na yango wana ezosenga mpenza ministre ya travail atelema wana ezalaki eloko na biso ya mibale to sujet na biso ya mibale mpo akoyebisa na Antoine Tshilombo Tshisekedi asalaki bacoup d'etat eza kaka ya minduki te bazomeka partout epai wapi mwa mbutu ekobima po ete bango baprofite mpo bango balingaka trouble kasi biso tozosenga bameka korésoudre problème ya bandeko bakosenga makoki na bango parce que baza bato droit de l'homme mpe esengeli mpe tala likambo na bango bazokoexploite bango kibomoto na bango bazokoexploite yango epai ya baindien mpo na suka nango bazwa eloko te bandeko bakóma na ezaleli ya moyibi mpo soki oyibi te okolia te ndi akofuta ye na suka sanza ye moko akofuta transport na ye na kati ya 100 000 francs to 120 000 francs wana moins de 50 dollars na bandako bango bafutaka leta nanu te apesa baye bafutisaka biso to bayer na biso apesa bango likanisi ya kobanga te to ya kolakisa bango ete Congo toza na misolo na biso oyo biso tokoki kofuta na misolo na biso tokoki kaka kofuta na lopoto te dollar pamba te dollar yango moko ezala jamais stable banda mokili banda dollar emataka kaka moto akosa o te na période bo ekofanda bamvula ebele ekomata kaka ezaka stable te ata bongo soki lelo tozokonte kaka kosala nyonso na mbongo bapaya yango ezosala biso mpenza mwa mbutu ezosala biso mpenza mwa problème makasi na makambo etali ekonomi na biso yango wana mpenza ezosimba mingi mpe bandeko na biso lelo oyo bazose retrouve neti bazosalela kaka baindien na mutu moko songolo pakala oyo nabosani nkombo na ye kala mingi te tokozwa nkombo na ye totya yango na kati ya bastati ya WhatsApp Facebook po ete tomeka koidentifie ye mbala moko ayebana eloko nini azoluka na kati ya nzoto ya bakongole to na kati ya mitu ya bakongole pamba te likanisi ya kobongisa salaire to ya kolongola sous-traitance ebanda lelo te likanisi ya kolongola sous-traitance ebanda lelo te ebanda kala kasi bamekaka mpona kotikala na ezaleli oyo cette fois-ci napesi bakongomani oyo bameki kotelema napesi bango bravo Congo tomesana kofanda na kimia bakoboma biso na kimia tozangaka eloko ya koloba mpona makoki na biso elelo quand même tomoni bakongole bino moko botelemi mpona makoki na bino eza mpona boyo kotika moto te aya kopostule boyo kotika moto te akosenga dialogue eloko nga nalelaka mikolo nyonso chaque fois ekongole oza mpo ya politicien te aleka na mokongolo mpo akende kozwa kiti lobi asundola yo elelo bozalaki na bato oyo bino bovotaki kasi bato oyo bino bovotaki baza incapable ya kosala motion contre ministre ya travail soko azoyeba mosala na te balongola ye batya moto mosusu pamba te kongo biso twaka na soni ya kodémissionne kongo twaka na soni ya kodémissionne soki omoni oza na ozokoka eloko te bapesi yo ozosala kaka tika osala pozwa mbongo pozwa misolo na yango wana tozosenga na badepute oyo oyebi ke lobi okozonga na base po tokokoma na systeme ya kotya bakombo ya kozongisa bafoto na bavideo bapromese ezalaki ebele toyebi ke bino botongaka nzela te boya bamaso te boza ba ovd te kasi bino boya balobeli po ete congolais ameka kobika na social moko ya malonga soki député azwi conscience ke ye nde alobelaka population toke lisusu na makambo oyo ezotala transport ezosala mpasi makasi tokotia Jean-Pierre Bemba te pamba te so totie Jean-Pierre Bemba eza lokwa tokosote Jean-Pierre Bemba azotala aza national donc azotala nation congolais mobimba donc azotala Congo mobimba toloba kaka donc nation na biso mobimba ko Jean-Pierre Bemba azotala yango na makambo etali transport baavion ya bamai babato kasi na kati wana ezalaka na baministre provincial baministre provinciaux oyo bataka makambo etalaka batransport ministre ya transport baministre ya badomaine nyonso presque baza na baprovince nyonso kasi yango tozolinga komeka kolamusa lisusu ndeko na biso Daniel Bumba na kati ya gouvernement na ye na kati ya province na ye soki azomona député oyo aza na secteur ya transport azokoka kosala eloko te en tout cas tozosenga na ndeko tozosenga na Daniel Bumba ameka kolanda mpe mwa ezaleli moke ya papa na ye kulutu na ye ndakisa moke oyo topesaka ya Jean André Kimbuta
mosala malamu asalaki ezali kaka communiquer biso prix ya ba transport boye kofuta boye kasi bandaki mbuta kenda bato nyonso baremplaçaki mbuta moto moko ta sala lokwa mbuta bandaki kosala quand même bakongolais babandaki kobénéficie na transport moko ya malonga ya bien elelo tolingi tobeta lisolo ya tokopesa bravo na Didier Budimbu Didier Budimbu osi alongwa na ye secteur neza déjà remplacé na moto mosusu na secteur wana bakitisi transport bakitisi carburant l'état sali tous les moyens elongo na ministre ya ministre hydrocarbure po ete bameka kokitisa talo ya transport etalo ya transport ekiti balongoli 600 francs na talo na makambo etali carburant kala ezalaki soki carburant emati na 100 francs bandeko na biso bareceveur na bachauffeur bamatisaka transport na bango babakisaka 500 bien 600 mais lelo carburant elongwe balongoli mpenza 600 francs na kati oyo na ndenge tobandeki kosombela kala ekiti makasi kasi tozomona mouvement te na kati ya bare tozomona mouvement te le contraire transport emati komata ezolakisa on dirait ministre ya province oyo azotala makambo etali transport neti aza te neti aza ya kokufa nayebi mpe komona ete mpo tozoyoka ye te soki toyebi yo te se kosala mosala te toluka koyeba bakombo na bino mpo tofulataka bino te to kosala lokola ndeko na biso elenge oyo asimbi ministère moko ya monene ministère ya justice oyo lelo moto nyonso azobeta lisolo ya Constant Mutamba eza mpona misala na ye na kati ya matoi ya bato misala ya Constant Mutamba na miso ya bato nde ezoloba elelo towana bosenga mpe ya baministre oyo quelque soit province ou bien national bomeka mpe kosala ete bakombo na bino etangama à travers misala na bino napesi félicitation na Jacquemaine Shabani asali eloko moko ya malonga kotambola na 9 pays voisins na biso eza likambo liseki te koyokana na bango kosolola na bango koyebisa bango bandelo na bango retour na ye ayaki kosenga na l'état congolais po ete apesa ye misolo tomeka kosécurize kotia bokengi na baterritoire na biso kotia bokengi na bandelo na biso na bafrontière bandelo kotia bokengi na kati ya banzela na biso donc kotia sécurité oyo tokoki koloba na français na lopoto kosala sécurité ezosenga mbongo ebele basoda balia malamu bafutama mpe malamu mpo likambo akanyaka esila na nzela ozomona tozotanga baministre wana mpo parcours na ye ntango azomeka koningana azosala mosala moko ezosala ete biso totia ye ka azoluka kopesa biso mbongo te totanga kombo na ye mpo kombo etangama to mpo antonio Tshisekedi ayebake anomaki ministre moko songolo bakalasaka eloko te me afutaka bacommunicateur mpo ete bakumisaka ye tokotia par exemple IGF lelo alakisi biso ke détournement badosalama na Congo elelo quand même bato bakomi kodiscuter sur badétournement oyo bandeki kosalama en silence comme d'habitude mpo Congo babomaka na silence bakoyiba na silence bakobebisa na silence elelo quand même moi changement oyo toyaki nango te lelo ekoti tokopesa bravo na basecteur nyonso ezobouge lokola Jules Alingeti lokola ministère ya intérieur oyo akoti sikoyo na kati ya mitema na biso pamba te kolela na biso à chaque fois il faut 9 pays voisins na biso eyeba bandelo nango kotambola ya Jacquemaine ezalaki kolakisa bango bandelo po ete towana bosenga ya kosala pression ya makasi te mais quand même kozongisa bato na raison mpo toya koréagir ebima mabe te parce que mabe na biso baozela yango na communauté internationale mpo basanctionne biso non tosala mabe te mais tozwa sanction ya mabe oyo tosala toyeba te na yango wana tozosenga na baministre to tokosenga na Jean-Pierre Bemba ameka kosunga biso toyebi ke eza na se makasi soki ministre ya province azokoka te yango toye kozonga epai na yo omeka kosunga biso omeka kotala likambo ya bakongolais to bakinois oyo bazosouffrir mpona makambo etali transport ntango mosusu bato misusu bakoluka kosala sabotage na kombo na oyo bayebi te me na se na yo bato baza oyo bakoki kotala makambo etali transport mingimingi
na ba province yo zotala oya minene makasi toyebi kasi meka kosunga biso soki il s'agit ya kokopere ya koluka kosala mwa banque moko na ba commune presque nyonso esika wapi oyo bakokanga moto asali infraction lokola bato oyo bafutisaka bato na bakopesa transport ole bato bafuta 2000 moto azofuta 5000 transport emati fois 10 transport emati fois 10 moto akotuna moto likambo aza te quand même mboka oyo l'état congolais azali justice ezali esengeli na biso tobanga mibeko konsa moto mba tolobaka chaque fois ya ministère na yo ekangami na baministère ebele donc automatiquement donc justice nde il faut ezala makasi po ete bato babanga yango wana soki ekozala na part ya justice soki ekozala mpe na part ya transport ete bato barecever oyo bazoyiba bacongolais chaque fois so bakangi bango soki afutisaki moto 4000 francs ye akofuta amande ata ya 200 000 francs topesi ndakisa mpo moto nyonso abanga parce que bakozwa raison ya mvula tokotina na kati ya mvula te kasi tomoni batransport emati boni soki tokoti na kati ya mvula makasi ebetaka mikolo nyonso ebeti lelo ebeti lobi toyebi ke Congo ekomi mabe banzela nango eza mabe mingi Kinshasa na commune oyo bato mingi bakenda kosalela eza commune ya Gombe oyo bakendaka mosala elelo kokota Gombe to kokota na Zando marché central marché monene ya ngomba Kinshasa eza problème parce que eza na banzela te toyebi ke problème eza ya banzela kasi mvula nano yete oyo esalaka mpenza dérangement ya makasi tozosibir déjà batransport ya makasi ya kilo eboni soki mvula ebandi obeta tokofuta transport na ba 15 000 ya ba 20 000 to tokosala boni yango tosengi secours na Jean-Pierre Bemba Gombo o mekota likambo eza nango na poa na ote nazobandela chaque fois mais tozosenga yo quand même oluka kosala solution po ministre ya province ministre provincial neti aza te nayebi te soki banomaki te soki mpe aza te ou bien azobela ntango mosusu mpo bazalaka mpe na badjoint na bango na batitulaire na moto alandaka ye na nsima donc aza ministre aza na adjoint na ye po alandi ye na nsima soki oyo azosala te moninga mpe azosala po nayebi te ya bango so ezosalama ndenge nini pamba te tozoyoka te tozomona te mais sauf que tozosouffrir na banzela eloko tozosenga yango wana transport emati carburant ekiti l'état congolais asunga biso l'état congolais atala likambo na biso non seulement ezalaki ya carburant e tobandaki kobeta lisolo lisusu ya bandeko oyo bazolela salaire na bango na bandi ete tokomokoma na suka ya masolo na biso mpona mokolo lelo ezalaki mingi kopesa communiqué oyo bapandisango basanganaki mpa kokommunike mpona moninga na bango moko oyo bakangaki Patrick Lokala oyo toyebi nanu cause te selon des journalistes de Kinshasa sur la situation préoccupante du journaliste Patrick Lokala. Nous, journalistes de Kinshasa, informons l'opinion tant nationale qu'internationale que le journaliste Patrick Lokala a été arrêté lundi 7 octobre 2024
de manière brutale, inadmissible, associée aux actes des tortures physiques et morales. Objet de filature depuis plusieurs jours par les services de sécurité, le journaliste, chroniqueur politique, père de famille et responsable du média en ligne Télénews RDC s'est vu arrêté avec une brutalité injustifiée par des agents du parquet qui ont violenté son épouse, saccagé son domicile et jeté des bombes lacrymogènes devant sa femme et ses enfants. Au lieu de se limiter là, ces agents de services de sécurité, porteurs d'une mission bien établie par les bourreaux de la presse, ont filmé toutes les scènes dans l'unique objectif de plaire aux commanditaires de la dite arrestation. Avec la dernière énergie, les journalistes de Kinshasa reprouvent cette grave dérive et vilaine pratique qui porte atteinte à la démocratie et foule aux pieds la récente loi sur l'exercice de la liberté de la presse en République démocratique du Congo. Arrêté pourtant aux environs de 11 heures, c'est finalement autour de 16 heures que le journaliste a été vu par les magistrats instructeurs de son dossier après l'avoir ballotté. Tout en regrettant la manière barbare dont le confrère a été appréhendé, les journalistes constatent que les engagements publics pris par le ministre de la Justice, Constant Mutamba, interdisant toute arrestation arbitraire des journalistes, ont été bafoués. Ceci renforce avec véhémence les déclarations du magistrat suprême, le président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, affirmant que notre justice est bel et bien malade. Les journalistes de Kinshasa exigent, sans autre forme de procès, l'arrestation de ces agents du parquet, écrit sous RMP 452-83, un acte visiblement gravissime au regard des us et coutumes de la profession. Les journalistes de Kinshasa invitent l'UNPC à plus d'engagement, de détermination et des actions concrètes afin d'obtenir la libération immédiate de notre confrère Patrick Lokala. Par conséquent, les journalistes de Kinshasa exigent la radiation du confrère Christian Lusakweno, directeur général de Top Congo FM, conformément au code éthique et de la déontologie de la profession du journaliste en son article 14, qui recommande aux journalistes d'être solidaires de ses confrères et de se plier à toute directive prise par les instances de l'Union. Cette disposition oblige aux journalistes de recourir aux instances de l'Union pour régler tout différend entre confrères plutôt que de saisir les juridictions de droit commun. En outre, les journalistes de Kinshasa informent l'opinion sur le fait que certains puissants de l'appareil judiciaire ont formé un bloc contre Patrick Lokala dans la seule intention de le faire taire. Rappelons que cette arrestation viole délibérément les articles 104 et 112 de l'ordonnance-loi du 13 mars 2023 portant l'exercice de la liberté de la presse en République démocratique du Congo, dite loi Mouyaya. Les journalistes de Kinshasa annoncent le début imminent des grandes actions de terrain jusqu'à la libération de notre confrère Patrick Lokala. Fête à Kinshasa le 9 octobre 2024. Les signataires qui ont délibérément humilié Patrick Lokala en agissant comme des brigands, ternissant davantage l'image de cette justice. Les journalistes de Kinshasa sont sidérés d'apprendre que le calvaire de notre confrère Patrick Lokala fait suite à une plainte d'un autre confrère, Sieur Christian Lusakweno, qu'il a récemment confirmé et ne l'a jusqu'à ce jour pas retiré malgré nombreuses sollicitations de la corporation. Comparaissant devant les magistrats sur la plainte de Sieur Lusakweno dans le dossier inscrit